Bonsoir, mbote mingi na bandeko na biso ya émission 5 sur 5 awa na mboka Washington. Tozali lesengo mingi lisusu lelo ndenge bino bana ya mboka boza kolanda biso mpona makambo toza kosala mpona kobongisa mboka na biso Kongo epai totika. Yango na 5 bino longonya na pesi bino longonya mingi ba mama bandeko ba papa na mboka epai nyonso bozali na Londres, na Paris, na Bruxelles, na Kinshasa, na Kisangani, na Bukavu, na Lubumbashi, Mbujimai, Inongo, epai nyonso bozali. Ndenge boza kolanda biso puis boza kotindela biso ba message mpona esengo ndenge émission oyo ezali koleka. Bandeko na nga bana ya Kongo lelo andeko na bino professeur de Baba nazali kofanda liboso ya télévision oyo mpona pesa bino moi sango ya mawa. Sango ya mawa po mboka na biso eza na pasi. Na kanisi ezali susu sango ya kubomba te, mboka eza na pasi. Bandeko baza komona pasi. Ba mama baza komona pasi, bandeko baza kokufa, toza koyeba tina te epai tozo kende ba mikonzi oyo baza kokamba mboka ba epai baza kokende te. Yango lelo na ngai sabino po topesa bino quand même moi mesure pour so moto oza na compagnie, toza ko diriger famille, toza ko diriger loko, ba résultat na yo ne mutu ekosaka te. Yango na o nyonso ba gouvernement na biso ba mikonzi ya mboka na biso baza koloba, tolanda ngume, tolanda na liboso na ba mikonzi na organisation internationale ya monde mobimba et là on y baza koloba ndenge basala ba classification na bango. Yango na pesa bino émission passée na émission na ngabilo za lokola mukolo ya proclamation. Tango tozaka ba classe na Kinshasa na Congo kala date mo tsa benga date le 2 juillet. Le 2 juillet zali mukolo ba kanga classe mukolo basaka proclamation. Mukolo wana to yaka kubetela bato bazui les premiers de la classe betele maboko et puis les chèques ba wololié. Yango wana soni mingi na bakonzi na biso ya mboka na biso baza koleka na ba télévision baza kokosa bato nyonso tu baza kokosa bana ya mboka baza koyiba mbongo mais ba résultat na bango baza ba l'échec. Yango na lelo ezali c'est mon mingi pona ngai na telema liboso ya télévision na pesa bino que moi ba rapport mike ou ba benga ba index internationaux sur ndenge mboka na biso ezali kotambolama. Ba mesure wana mingi salama mingi na Nations Unies, na Banque mondiale, na gouvernement américain, puis ba gouvernement mboka minene o ba le G7. Ba mboka o ezali ko diriger pesa ba mboka ko defara mboka nyonso tu. Bande ko mboka na biso ezali sur na critiquer mais c'est quoi na c'est. Et c'est quoi eza kokunda. Pour surtout une mesure moko ya pauvreté. Pauvreté ezali mbongo nini oyo bana ya Congo ba vivra rango par jour par rapport à mboka nyo surtout ya nini. Banque mondiale a calculé a mis un rapport que voilà so ba kamati mboka 185 mboka ba ti bango biso tozali 183e. Bandeko ezali mawa pe soni mingi. Sur bangoka 185 il y a pauvreté dans le monde biso tozali 183e. Ezali kamuya mawa. Donc on a calculé Congolais moko a vivaka à peu près na $1.25 par jour. $1.25 par jour. N'a pas ça nous rapport pour aller moyen bangote na mboka ko la Angola. Mboka mususu bato ba vivaka na mbongo ko le kabiso. Congo la biso ya Brazzaville en face bazak musika ko le kabiso. $1.25 par jour pour un Congolais. Na mboka oyo toni ba diamant na ba or na ba joso monde ba ki mboka ni liquide pays les plus riches. Na mboka oyo ba batrukola ba Lambert Mende ba ko le télévision ba ta solité ba za ko loba rapport ya Banque mondiale ya ngwane bimi pour 2012. Ya 2013 na le bimi malamuté tarabande ko pas toujours kende. $1.25 donc tozali na seuil ya pauvreté to leki yango to komiti na suka pona ko tongo wa mawana zali passé
nakasi ba résultat on a bino moza komona yango. Donc tobimi 183e sur 185e pays du monde na pauvreté. Na pauvreté. Bambo ba Somalie ezali kuti na bana na bango ba viva kaka malamu koleka biso. Botia nombre na mutu po yo bakosoki ba konziona ba lobby na télévision boyo kambo wolo la bango baza ba l'échec. Bo wolo la bango baza ba l'échec. Na sous index mususu. Bazo kamati mboka 165. Batie. Balinga calculer mboka 165. Donc 160e. 165 na indice ya mai ya komela. Bato bazana mai ya propre ya komela. Banque mondiale asali ba recherche wana babimisi biso. Sur 165 mboka, tous à 160e. Tous à toujours ba l'échec. Donc Congolais azala pene pene, azala sika ki mai ya komela. Mai ya komela. Ya propre. Bana bakoma komela mai ya ba rivière, ba melaka mai ya mabulu, ba melaka mai ya fleuve, alors que tout le monde a une indépendance pendant 54 ans yangoyo. Dans ma village, je suis allé à pompe à maï, il y a monté. Bana baza ko bota mamike baza ko mela mai ya mabe ya salité pour me konzia mboka baza ko yiba mbongo. Bande ko mboka la biso za na mawa. Tous allés 160e sur 165 pays. On va calculer dans le monde pour battre accès à l'eau potable. Accès à l'eau potable. Les lots, tous ça qu'on wolola. Proclamation, jour de la proclamation, tous ça qu'on wolola. Gouvernement, il y a mis les chèques dans ma cambouille, ça va quoi ça va sauter. Dans un index mususu, index il y a corruption. Index ya corruption, balobi score, ils ont quoi point à ma B, ils ont 22. Mboka oyo eleki biso na corruption na mokili lelo ezali ka mboka mo babi comme na Cambodge. Bango nde bazana pour wana mabe ya 22. Biso tozali 21. Donc bango baleki biso ka na point moko. Donc mboka oyo corruption eleki na ndenge ya mabe lokola Congo ezali ka na monde ezali ka Cambodge. Biso tozala na score ya 21. Bamboka oyo eza na guerre lokola ba Somalie baza na score ya 8. Bandeko tosali nini bana ya Congo poto koma na point oyo? Tosali nini poto koma na point oyo que lelo le pays les plus parmi les pays les plus corrompus dans le monde. Donc tous allez sur 165e pays, tous allez sur numéro 164. Sur 165 pays où corruption a bien à Moukini, tous allez 164. Pays où l'équipe soit en corruption dans le monde, c'est le Cambodge. Après Bango Bisso. Corruption, on est à l'index, la gouvernement où il y a les chèques. Babimi les chèques na makambo belé lelo ezali kama kobomba te ba rapport wana ezali eloko yesika mawa tana ki hotela rapport mususu ya o bengaka taux de mortalité infantile. Donc mwana oya botami chance nini ezali po akoma na mbula mitano. Mwana tanga botami na Congo chance nini ezali po akoma na mbula mitano. Bachi biso awa tozali Congo sur 188 mboka. Bakamadi mboka 188. Biso 184e. Donc on a Congo. Ceux qui bana babotami 1000. Sur 1000 enfants babotami 166 na bango bakufa.
Donc on est à peu près à 16%. Bakokufa avant l'âge de 5 ans. Bandeko oyo mboka nini. Oyo mboka nini bana bakokubotama. Donc si on babotami 10 au moins moko na ndambu bakokufa avant bakokisa âge de 5 ans. Donc ils ont à peu près sur 5 enfants babotami moko akufi. Chaque fois 5 enfants babotama ka moko akufa rapporte comme peuple na wana ya 20%. Il y a les Camerounais oyo to sali bana ya Congo pour to koma na ba classement ya mutindo oyo. Yangwana yepsi le jour de la proclamation. To la gouvernement oyo ba poli ba yokisi biso soni. Donc bana mwana muke soka botami na Congo eza mawa azana chance mingi te ableka mula mitano il faut akufa. Bongo lelo tozana mikonzi baza ko beta tolo. Balobi mboka eza kotambola malamu. Baza kolinga kutu ke ba continuer les sous na 2016 pour batia sous bana wana na cimetière. Bandeko ezali pasi mingi. Lelo ezali jour ya proclamation. Gouvernement ya Congo l'échec. To la bango. Ndenge toza ko sala le 2 juillet. Mokolo bakanga la classe. Toke ko bete la bana oyo bazu le premier to bete le bango maboko. Oyo bazu l'échec. To wololi bango. Mboka oyo ya biso ya Congo baza ko wolola biso na monde entier. Bamikonzi na biso bayo ko batika lokuta bayo kande soni. Excuse ezalité. Ba pays mususu eza na guerre koleka biso kutu. Bazala makambo oyo te. Bazala makambo oyo te. Rapport mususu dans nango awa. Ezali ba pays où ils allaient les moins développés les lots dans le monde. Bandeko, na liste wana epesa kinga mawa. Yango ezali awa na kotala awa. Na sima na biso sur 185 mboka. Tozali 175e. Parmi les 10 pays les moins développés dans le monde. Ezali Congo na biso. Vous avez un rapport officiel de la Banque mondiale, il y a UNICEF, il y a UNESCO, l'organisation internationale, oh, il y a corrompre bango azate. Tous allez parmi les 10 pays les moins développés dans le monde. Même bande ko na biso bazana ngambo, banguna baza ko biso baza kutu malamu kuleka biso. To salini ni bana ya Congo pour ba wuro la biso mutindo oyo na batu ya mikili. Gouvernement na biso est poli et police mboka. Et police mboka mabe na ndenge moko ya kosekana te. Rapport musu na zana ngo awa. Eza rapport ya mawali susu. Sur 192 mboka, on va bien en français, il y a français 192 mboka. Il y a monde. Batala mboka, oyo ke vous avez la sécurité, t'es ce que vous allez kuna. Congo 188e sur 192. Car mboka n'est pas besoin de simana biso. Sécurité égalité. Policiers, soldats, kubeta batu, kuboma batu. Ba maman baza violé, bana basi baza violé, mutu akokanga bango azalité. Mutu akosala bango kotia bango na justice azalité. Bana biso akomi kufa na ba frontière. Bana biso bengeni bango na Brazza ba bomi bango. Mutu akoloba azalité. To komi lokola bana étiqué.
bandeko tosali nini mboka oyo ya Congo po tokoma na point oyo yango na lelo ndeko na bino nakene kozoma ba rapport oyo mpona kabolango na bamama na batata bayeba ke bato baza kokumisa gouvernement wana bayeba ba resultat na bango yango oyo mboka ebebi gouvernement na bango epoli l'échec bandeko totali rapport ya Banque mondiale batali bamboka rapport mosusu bakamati bamboka 175 175 bamboka oyo bamonnaie les plus dévaluées dans le monde bamboka oyo mbongo na bino ezali na valeur te bakamati bamboka 175 Congo tobimi 171 kaka mboka mine na nsima na biso donc mboka na mbongo na biso eza na valeur ata moke te yango na bato bakoma kolia dollar na kati ya mboka poso kamati franc congolais okende nango wapi eza na valeur moko te dévaluation ya monene ba homme d'affaires na biso bakoki kokomande biloko na libanda te na mbongo ya Congo te pasi oyo ezali wapi yango wana yebi sino lelo bandeko mboka nde eza na l'échec babimi l'échec lelo ezali mokolo ya proclamation ndenge tozali kobenga na Kinshasa kala le 2 juillet proclamation équipe epoli gouvernement ya Kabila na bato na ye bapolisi mboka na ndenge ya mabe bapolisi mboka na ndenge ya mabe eloko esalinga lisusu soni nake kotuna bapesanga barapport ya chômage na mboka Congo po toyeba ke bilenge ya mboka Congo bana ya basi bana mibali ya mboka Congo chance nini ezali mpo bazwa mosala na kati ya mboka wana bandeko esalaki nga mawa na soni bayebisinga ke baza na barapport ya chômage ya Congo te bainformation wana ça fait 7 ans soki 8 ans eyaka te bandeko chaque année bamikontination ya ministre ya finance baza koya na fonds monétaire international na banque mondiale badélégation ya ndenge na ndenge na kati ya Congo rapport ya chômage ezali te na banque mondiale baza na bainformation te mboka moko désorganisé lokola Congo ezali te alors na fandi te nake kotuna po baorganisation mosusu ezali international oyo esala makambo wana indépendamment ya banque mondiale bandeko esalaki nga mawa taux ya chômage na Congo eza na 82%. Bandeko mboka nini oyo soki balongoli bato basalaka na fonction publique bato baza na misala na secteur privé il n'y a que 2 Congolais sur 10 aza na mosala. Il n'y a que 20% ya bato na biso baza na âge ya musala ne basalaka. Les autres 80% ba musu ba benga ngo ba débrouillard. Baza ko se débrouiller, baza ko sala lelo ki mwa bunini bandeko. To komi wapi? Gouvernement est poli. Toza na 82% ya taux ya chômage. Yango les soni esalaka bango na gouvernement moyen bati na rapport wana na Banque mondiale ezalité. Soki ezali mpo na bino bana ya poto te ndenge botindaka mbongo mpo bandeko na Kinshasa balia mwa $100 mwa $200 mboka mpo wana toyebi mpasi eza kokende te me lelo oyo bato ya gouvernement wana baza kofinga bana ya poto emission tokosala mbala nsima na kotanga kombo ya motu moko ya gouvernement wana oyo aza ko se permettre kofinga bana ya poto poto eba soki bololo ezali ye to ezali biso bana ya poto oyo boza kokunda bato boza kobalisa bato na Kinshasa na Kisangani na Lubumbashi na Maniema. Gouvernement est poli nazoyika ba rapport oyo ndambo esalinga mawa na mai ya miso ya koloba ngambi mboka eza kokende wapi
pour le gouvernement, la biso, la télévision, le monde, le président, qui kosa makambo. Mais le résultat, il y a gestion, il y a mboka na biso, yango. Mboka est poli. Tout ça, l'échec na makambo est belé. L'échec na makambo est belé. Il y a une place na pesi bino rapport oyo. Yango wana ezali tango ya kofumula misu bandeko. Totika bolole. Totika kula na bilanda landa. Tofumula misu. Mboka wana po ebima na molili ezali biso moko bana ya Congo tozwa conscience ya kobimisa mboka wana na molili. Bakonzi oyo baza na mboka lelo baéchoué. Baéchoué lamentablement. Ndenge balobaka na français. Merci mingi. Bana na biso. Ya mboka Congo, ya mboka Londres, ya mboka Paris, pona makambo waza kosala ya kubikisa ba famille na kati ya mboka wana. So zalaki pona ndenge wana te to ibite ndenge to kosala. Mais ba plan ezali pona kobongisa mboka wana. Mais sabotage eza kosalama. Sabotage eza kosalama au plus haut niveau du sommet de l'État. Baza kosaboter mboka wana. Naki retourne un rapport Mouga Souka sur l'accès à l'éducation. Et puis il y a un analphabétisme. Pendant les 15 dernières années, et maintenant la courbe moko y a kosakanate. Statistique wana epesa nga mawa mingi ke mboka oyo tokotikela bana oyo ya biso bakamba yango na bambula oyo koya mais toza kotangisa bango classe ya malamu te etelo ya malamu ezali te bongo banani bakokanga mboka wana na bambula oyo koya sima ntango biso tokokoma bampaka mais bato baza na gouvernement lelo baza na secret wana ya kosabote mboka wana pour babebisi éducation. Moi, je suis en école primaire, je suis moi, je suis en école secondaire, je suis normal à éviter. Alors que même Babunguna, même Banoko, Belge, Batikabiso, fierté à l'éducation à Congo, Salamaka, à niveau moi, à Kosakanati. Les lots, le gouvernement Nabiso est échoué. Maneko, les lots, nous allons le 2 juillet. Nous avons le jour de la proclamation. Les premiers de la classe, tu as été, mais moi, Canabiso, tu allé parmi les derniers de la classe. Tu as la bango, tu as la rabato. Pour la poli. La poli simboka. Il y a un index oyo. Pour vous voyez, un rapport officiel. Ezali. Mutu ako sabisote, un rapport ezali. Tu as jugé bango. Na biloko wana ko tika la peine à histoire et au qui n'est pas musude pour moyen ba effacer yango ezalité. Merci mingi bana ya Congo. To kolembate to continuer ko fungola bino miso ko sela bino ya émission awa na mboka Washington ngande ko na bino professeur de baba na 5 pesino longonya lisusu mingi na ndenge bozakola na biso na monde mobimba. Pendant que yeba makambu oyo ezali koleka na mboka na biso. Merci mingi to sepeli to kuta na mbala ya sima.